Capage TV. Capage TV. Babola balingi spectacle. So simbo, faut tellement sonner ka likolo. Wana asimbi babela bafongola zoni ntilo kwa ngonga. Makanga ndako na sete. Mais faut mener ka likamera ba faire chiki chiki chiki. Chiki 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 chiki. Capage TV. Bana français na bandaka batambonga basambwisa biso hein. Ah maman. Non mon côté au boxer zo pesa conseil à ringi. Toi tu m'as posé beaucoup de questions. C'est na gogola leli na raté foufou. Capage TV. Tu prier. Ouah. Et ben maintenant que l'église. Munge ka kinga prier les acquis chauffage collé là. Yo dina olande makambe o changer. To lela bibembeti na saba c'est quoi? Ogoyeba. Capage TV. Bache bilongo ne bandelo li asani c'est ndoko zana nzala tant comme kota suko mando cha misapi okolia na retard. O malko lo koso pote na suko zo kotoni ça c'est leki. Tele bela su pour tiga na ntito cheche misapi nkele. Ogoyeba. Capage TV. Na mona mu sekete mobala cheli boko likola moi si boy na mi. Ngabitala. Wa! Il a mouru. Moi si be banda saika wana. Ako kende soka kelo kali sole kufi. Ngabi mana bamba on libanga. Te sona bambi na bepsi bikila na bina ko boma libalo te. Capage TV. Merci de vous abonner massivement dans votre chaîne par excellence Capage TV. On vous aime énormément et vous aurez beaucoup des actualités dans Capage TV. Abonnez-vous massivement sur votre chaîne par excellence, la chaîne sans micro. Chez Capage TV, vous aurez tout. L'actualité politique, le divers, le théâtre, la culture, les sports. Chez Capage TV. Abonnez-vous massivement. N'oubliez pas de liker nos émissions, de partager et de s'abonner, de commenter. Et pour nous, c'est un plaisir d'être vraiment devant vous pour vous présenter de nombreuses émissions. Et Ngamoro aussi sera pas général-major dans un art. Voilà, merci. Capage TV. Merci Nabalania sur Capage Télévision. Toza Awa, Toza Pela Matabisi TV. Bon s'abonner massivement à Matabisi TV. Bon mon bilengi. Yama Mbasika. Kuna Congo Mususu. Kuna Mahamususu. Na Matabisi TV. Bon s'abonner massivement. Toza la Pasteur John. Pasteur John. Maté à 2020. Et ce qui est bien. Bon mon aki Mama Blandine. Après ça qui biso likambo et talindaku. En tout cas bateau nyo se ba na besoin ndaku ya bandal bo sala no kipo. Niveau bato babengi biso bato basepeli mutu nyonso biso to atukop asa Pasteur John Ngazabo ayebonga lobi o mpukwa kuli o mutu moko bo asali so indeni azawana ba mariage ba fête d'anniversaire o surprise o alendisa lilendis matanga fête partout collation Pasteur John abaki afongola horizon afongola G abi mama Cynthia na fongoli déjà pasteur bonne santé te côté na base bika maman nzamba sunga vraiment merci pour ça 2020 tout côté vraiment on a chaque fois que quand nous lobby un challenger à mon pays kakati un challenger à sa fériété un challenger à mon pays difficulté à vie té pas à bagarre donc vie est à courager donc so ça est compétent on a challenge à mukili il y a que ça disqualifié bon na mukili 2020 bato ba yebité na so pesa bon des conseils mo ya peut-être pas comprendre que 2020 ezaka neti ba nenyoso ko ya mukili ki yendi ki yendité bato msusu ba ya comme si na ba chef maman la ndanga no bien au moins aveugle akobota mabanda botama aveugle est-ce que soka kola ko mukolo la sike lokale kaki aveugle ndasanga biyoma jamais asana biyoma na kosi biyoma ne saka na ndika ki aveugle yepenenga zawana soki asema seki akoko apena life je pas sema seki akoko apena manka mais ça flexiko yonanga koyoka kotala 2020 aussi m'appelle quoi kebe 29 égal 20 ça makamba classité awa vie quand ça connaissance à mailler les onga giga maîtrise biso toza to rater ba voyage liko ba temite mabe ba kosi ki yo to kokte ba dossier té or ba fente biso ko fente to koti dossier ba fende ngona kiti 1 mois 15 jours siko to permet pour tolo belaka ba mona ko netibu tolo bika pona ko tere ke ba mi tema mabe sikoyo est-ce que to kanga maboko pour traiter to mi fani biso to ba challenger na tous les pays to ba kwata
est-ce que bato bazana poto nyoso bazakuna mato ma hiver est-ce que balianga kaka lipa professeur kuto tout est mondela oh tu m'as touché prenez ça quand tu on déjà 41 ans là au thème na poto toli so boka venez prendre parce que ici il y a en Europe yo sakana oko pikwa mana mo kato ko lota kutu awa kutu association au thème be mama ma combien na bazo mbongo na barabisa ko so kwa classe cette uniforme pam mama vrai je nangana ko tango ngana bikia beza challenge ba tango pa yin umtukani kene beba kai et puis basenga kana France ko senga français ne zakana ma ko senga français sana mawa ko le kalingala mama so sana mo kate senga na lingala ba mona kwa ndoki mais senga atoko so na France s'il te plaît oh ngo oh il a raté prenez hein oki baka otanga ko ba ko mtato ko cha recette mbwenga bisi mama nangana ko tanaje nga bezana la mutu mona bara kama msa panzaka le nyos nako benga penga to saka copine o te moninga soko tikopi nango oyeba fokoka na bité signaler zanini na pesa ba critère ni pour retenir nga wote no mona monio tala mama nangana ko mama nesko yeska ko tena système to chaka bandi mama na bandi osino elastique okangia et puis misi misa pe to ti manka o tiela ngo ba bandi ziki sa rujo sopi o ziko singa mo ke o tio si ba tonga kalo lokoti na côté ya hôpital so monika groupe batika kwa libo sote ba otia sima kwa sa kwa nyau tembotela nazo kufa kwa $15 ba okataka loboko ka ah non ma so sela ngo 4 fa na poko bundisi basi na bar tala ba kopa kisasa oto so kama Congo za na chômage baninga ba so réussir mama ngana kota kopa ngo na bipesa na ba critère abio pour kinzo to mike bande okokatelo boke kozinda ngabia solo tala kini kwata au 2020 landa baninga ba tebilo na mokitala no ba chaque fois combien de basi bazo ngwa kingasani makolo na bitabe na mutu apesa mobile confesse mobile la kosa abotsa mwana sundola atalina na kufa tamboli pa bande mama soko mina mwana o mobile kosa ki yo bande bando kabelo soko kana licho suka yo pe bota na bango combien oui baseli bopona mama ba kabelo me yakochola yo monite pesa vidinité au 2020 mama na te kate loko ezanga tina mena miliela ngamoko saba changa kaka soko ningo banga fotuna oya zwana na zoka ndenge nini bonga na zoate nani ba konta ete 2020 vraiment o mitika soko moni bato kitiselo nyamawa pa bakabela yo misoko maka so moni ko zolia ayeka pemelo tala ndedo sani so inga na kutune pe na telo fufulo ka bombe na 4 liquide na fento na kena ngo komi na pe na okanga miso ogoye ba tisuka tina sepe na ovendula hotel me pe na ogoye ba mama na yebi bango mboko na biso mama na ko sote longwa ne loko wana ube fa ko senga ba salo échange ole kana compte ba fourmi pena quand tu vas fumer li papa va fumer au matin pas aux compétent pour ba fumer les amours faut dans nos fêtes ba tiens mais peine il faut mutu to sentir que to memaki si dans ce schéma qui ça to prier tina sanga na je bisayo nzamba ko linga yo poza ya ye mais jamais ko biso mukolo moko prier mingi kendo luka jamais ko ku faire kotala ko kende lo la po banji baza pembeni ko la prier ki makasi chaleur mais libumuna yo e ko pi kwa mana michopo ko kanga mal kwa rouleau on a zepso awa foza bagarre côté la rabatute côté na mouvement longola soni tielo ngina moi luka mbongo ozangi mapamboli po bi compétence ko lukate bilela lela au 2020 vie nazo pesa conseil mama mbongo mobola ne ba pato esa mbongo banakate et puis muto azoka mbongo musani na fa normal ata ya muke ata le biloko ezanga tina alala kana petit nyos pourquoi na je dépendre na mutute mais biso ba tambola mama bana français na bandaka batambonga basambwisa biso hein oh maman non mon côté ko boxer zo pesa conseil à ringi toi tu m'as posé beaucoup de questions kiki ça na gogola leli na raté fufu
pe makasi c'est bato baye na sambwe nakangi munoko na liboko na bete goko na bika toi encore Sébastien tu connais la somme ton viti pour changer chez Mukenga soka tu vas manger nakakani non gaita manu bana français makasi maman tonton tu es venu comme manger et puis nous pesa au conseil maman soko mono ke pa ndeko no propre bana naye bayebi ke yo ya ndeko na bango zoeba bandiko tuna ba question belese ke ndeko basela ko réunion balingaka yo te maman no pesi bendisi on eza bantene ko ba secret soko mono ke tala batu mwana na bango ay ko ya mbombangu seke batonga ko za mutu malamu maman ndisi afungolo vri yeba je so mono ke tala batu mwana ba no simika boy non kokima c'est fait baka soki tantine soki tantine ye ne t'approche pas. On est plus que maman. Ne t'approche pas maman. Bah comme les matos bateau le comme keba tika kimbi. Moi je comme tantine. Le temps weka. Mais bi non. On est bandi. Moi non linga batu je pas. Moi était moi non makama be makasi ata boye ce qui fait soki ngamba mona bakaba non tela mutu na zoya poids. Maman na so biso vrai. Commande ko no propre dans ma bateau kozango aussi biso ngala bisika nyonso. On a ce que non faut que yeba monsieur soupé après ça qui se conseille ana libala maman n'a pas mobile maman ko boya mobile ça kaka j'ai pas faim molei munene amalewa maman bonga tikela ka mwasi soka ke wenze asonga kana poto na makola teli kambo kozomba na kwa fa baluka na ndembi fa baluka na kati somo yende minake na kosomba we lemba mbele kwa bato akosa ka bato tekela na ochana pondu njo ndako tena musuna bibamba mibala manef bazana ba commandement ko sengera musuna makasi ndate ki mbonga malunga bagangela ka basi makasi yaona ba chaque fois tour 2020 modération maman réclamer droit na kati ya libala basi mingi bakema bala na kisasa maman to moneli bango trop ba ko koloba te po bana mutoko kotela bango te na so ba no free tala kolela moi c'est peksa mapambole la mobali mobali faut ça na moi si souple nga muto kana obeta moi simba tate quelque chose problème ngane na lingaki yo c'est na mono quelque chose qui fait to comprendre te comment na obeta ku na frère bolingo na makasi mama jamais ngata na kucho na mobali mususa fragade eli na kati mbetu na eza faute ya mobali nganité yo zalaki yanga au CD libanda ndenge nini makamna ba mikolo bozongo za kura 2020 yango keba na pesa conseil et belle ba côté cimetière bolingo ndeko tibango cimetière baboya koyoka après ça part ko bota bana na mutu na 3 4 5 oyo comment est-ce que bisele nyo se bimi libanda o funda pa nani tango ba pesa ko ne bandrebi ki asa mobile nanga botika nga e bando ku fena motem o ndo tele bataje le ba so se lo kwa pinati belese place e bana lidusu ezate place imba photo na mai o ko pikwama likamba limitation pour le baki wana kitoko makasi c'est vrai hein yango na sepsi très bien maman na so ba vérité à vie batu ba so ba toke ne be église mais to za ngulu te kolo mukila sala batu ba luka erando bapona barabas maman moi na za bébé kolo mukila kimi se batiki roda renye so inga kolo mukila mama da moi na nga bébé ala rodi kufa mais ba kimi se ba ken Égypte ba zeli petin rodi ti esi là vraiment kolo mukili a pesi privilège na makambo ya esalema mais atiki muto mabe asisa ba mission na ye tala boboto mama mutasale o mabe na fête yo tupe biloko bele we o cheliye fozala ngaka wana okozande muku wa kolongwa linu okolongwa linu okomela lotoko na miso batu to kotando na minda fufu na rolo ya diata to che minda kwa projecteur kwa mutabeta concert pe ba rolo fufu na poko tala pipi lokwa bwe na te so comprendre awa to za ndeko na peso conseil 2020 Monsieur Senga pas ça. Si tu ça là, nini, il y aura calcul simple. 2020 eza yote, 2020 eza nzambe. Yo koti ponza me permettre au kota. Si ko yo baki ça ba idée na impuissé muto atatanga tata zoba. Ce qui a Jésus pousse na maele moko pema et mataka. Moi je ba conseiller mobile, et c'est de ko umele ba que tiens libalo eza mame mam. Libalo eza mame mam. Na pe confesse le mobile ina ne déjà 4 ans na kali komo to songila. Tout to changer. Na ba nini? Mais ba mbwa musu na kati ndeko batimbeli 2020 beti. Na teli bato batia ngana singa na leka poko na zotonda tena gangela bango mingi moyibi pa kota na tenda kwa nzala. Na longwe. Mbwa tume na banda bima libela ke gambela na ba wenze. Attention landia na kokufa. Ko matala na lo makambo yo kanga par amour. Ah je sais que pousse ni créer idée. Misi wazo nanga idée ngoko ya ndenge nini. Omani kisa ça. Lobita ngozolo bakufa. Ah batu so bakufa. Bakufa pa batika espace to respirer.
Quand tu kakani, tu peux changer de koufa. Na match que tu joues, mon senga va changer. Besoin va changer pourquoi? On peut pas ça côté ya batu kilo vie ezana maboko na yo kochola ka musala mukete nzamba pesa yo longwa na ba dépense mineno kota ka bar le nyoso sali ka munyo fitiro sengo na bar o melane ti batu nyoso tango moni ko mwana joli tombate doser bar échanger te mama ebele batika bar ete ba lingai bar te a côté na numaki ata la vie ndenge osimba tango akia luka moni résultat pesi a jeu minene ko comme ko longola ba miette pa ke na ko sepela na bar mais yo sala ka soko za piaka masola be so jika mbongo fo nyoso na poche na kisi sa face be ya kingandi na bar tango kokota obandi ko beba retour à DC lemba orba nyonga mapa na ndako ko futa te tango ko ina na tongo fa ina tongo sui dambo kena kwa sanzete au fond du gouvernement tazo manœuvre basé belé ah mbogo remanyema kama transition ici la terre wana mukate beti mama ko za mapa te et si la ki bongo ekla wana mais na bar mutu munena boy ba retour ba 200 mais ko tazo senga mapa ko kauka tanga ofuta nyongo soka zimbongo kumiko cholango ese batanga wana bambongo bambonga na panzaka to panzaka ni kala ndeko o tourner na rond point o tigala ya zéro na vie nzamba puyaka muta partir ya idée azanango batu nyonso bakomi bato minene na vie na bika mbongo comme patron te quartier na yo famille no bamona kite quand même to seki na mutu pe esimbi mi pesa ordre ndeko na pesa yo kochola ka kopite soko ngioza na mbongo na vie ko poya ka kopite kopite nyonso babenga yo kende musala zo bezala kate 100 francs bimi na nzela gombe na 100 francs bimi na nzela maluke zaka 100 francs na vie nazo bano chaque fois okoki kozala il est traité na 100 côté ko tango ebite kombo na oyebite mais pour no beta ko pa luka mbongo est ce que ko boya po tanga te mbongo boya na mbongo na yo ebele bazembe erreur wana comment muto azana bendikape physique ya makasi mazana basi mibale babundela ka bongo yo muto za mobimba osolenga nani comment bokoma yo moko ko mise en charge to ko chaka basi bato mwana kapashi boy petit na lela yo mais yo moko un mois okoka ko so fina charge pendant un mois te combien de bateaux maman combien de bateaux yemoko tombokela yemoko ero lali makola ko ti réunion na motema boliaki rapport wana miss tokangi miss mais toliaki te wana makola bi toko tambuse lelo te o mona to na mukina tongo tambo loketu bayo kanaki réunion balingelo boule to comme c'est libanda te d'abord miss za molili o ba vertige pesa kiti o fièvre o liaki te mais ce qu'on laisse à quand tu vas bantir non le quoi tu l'as qui tambu c'est ce côté auquel mais tu boya attends ma tête ma colo toqué mon tu vas tambu na zo ba no frère vie et bala na ndenge toza na zo pesa ba calcul peut-être pas comme na kata na raccourci pour tant de temps na zo ba boy yo moko na yo bozami balé na kacha yo moko déclarer ka yo moko na omoni nga moko neti nga na ba kenga na mutu pour mutu ndeza contrôle la base au dirigeant nzoto menzo tombeza ya nga yo nga bien sikoyo yo moko wana mi fait sa ordre avant de combattre les 30 il faut que chaque journaliste akanga parce que pour na relesa nga fona za na activité za nini moi ko moko mona na pembeni na sala na ko ndima bachola nga mena zo ka mbongo mona ni pe bomba nga moko na tonda avant na zo engagement ya mutu mususu mabe na yo nanga yo moko zo ko mise en charge na yo te mo koti na engagement ya mutu mususu berer yo moni mabaya na bino bolingana meloko ezanga misolo pesa ki na venirité etengama fio asalanga mabe na lingaka ya tango saka ba $50 likolo est-ce que $50 bomba bino 2 ans jamais autour na répéter car na nenga 50 bière na 4 lokumu na 4 ba merci ba na 4. En plein cœur de Kinshasa, la capitale, un endroit chic et branché s'offre à vous. Parc au Prince vous ouvre ses portes. Lunch bar de tendance, boîte de nuit assurée par un DJ professionnel, salon impérial. Ici, la devise est le plaisir moderne dans une ambiance authentique. Savourez le plus extraordinaire mélange de haute qualité servi par un personnel impeccable. Notre adresse, 26C, avenue Chikapa, quartier Lodja dans la commune de Kasavubu, derrière l'ex-Zamba Playa. On réussit comment? Oh ba lokanga baninga bazo progresser au tchavi na zéro au matériel vélo zanga chaîne tato pédaler OK comme le physique à gymnastique okoyeba okoma mwana mukaso matana kamie kufa ye mwana vola vu azo mwana matonge na mutu vu pina ko tout ote vu okoyeba mais kamile kwa mabanga ke bana projet ba wana okobima manka
awa kota en activité longola soni talaka ekeba so na landi feko simbate moi si nanga na bana po bakoma lobi parce que ndoleka pa batata masi pa yaya ndambo ete yaya nanga tanga est-ce que ngapona so foka yaya na mi pesi bikila na pe muta mukili na zangi mbo mena batela dignité charge nzamba pesinga seki felo ka pesinga seki na kokoka toke nde loke zangi bat bozo tonda na l'église bozo prier mais ndenga ko bimisa lipa po bomba bino boyebite vraiment bokota nyo na ndenga nyonga prière ya soka prier minga lelaki na tongo nde solution yi keta msini ba surtout ba soka église pas que na prier te mettre na lipika on a quelle église que ça soit attendu pour toi prier et ben maintenant que l'église munge ka kinga prier les aki chauffage kolela yo jina wala ndema kambe changer to lela bibembeti na saba c'est quoi ogoyeba lukane ngokunda ba pasteur pe balobaka beta maboko sambela bimisa nyonso ezaka bango il faut sambela na technique yo mina mona so batikele fufu ali abwe mama bandi prier loka fufu comme apio obenga demona fufu mani bozaka bobenga batebele pa mnendisi ya prier ba kotonda to comme fufu muke to baka ya mais sili osa la prier mina po sa fufu to ba ya ngape na utala baje yonga so pe be mula ilumwe likwiti na meki na kinitim amen avance na pesa ba schéma mama technique ya vifo ye ba mukileza bongo tokola na ba famille ba ndeko na biso propre mitosala bango kanai na biloko ngana ndeko nanga ba cha fufu yanga na faye na keto na loboko pana tiko tenanga mabo boliti kotre ma 10000 maintenant nous allons commencer à ngana sa mutona ko tirando tiens ça ta côté linga awa saka na tikele fufu munene boy rotiri su côté na ye ntui na salango na mo mbolongo ne munene atonga bitin na zuko temsi na tombo na longo matokolo na kwesele côté kwa kimbi na ko soka puka kotaki boni boyko na bi hero ongo bi menga hero tara awa fotana no ya biso makambo ya sérieux po boye mukili mai mai tune kita fo ye fa ko tata na kota ba puku o ndo wa so na nzete nini o bima na fo pula yo bima ko leti mtabungaki na sapi o na mukili leka bona ba chi trop tard il faut que kota ba akonta makina ba titi mais akoba konteke na banzinzi ta kota ko ba uluke bokaka aba ngaja peteka laissez-les we ko na yango we ba kotoko lekela te aweza vie et pe makate lokola montre ce que kufi et que libela vie ko za na tamo robele za ko montre changer pile dans ba chaque fois ndeko nanga na peso conseil koyoka visonité yote muto senga ki mukili ba cha yo ko cha ça le tindio sala licho nanga to kibo sekinga ko sala ngani na senga musala ngana sala ke na pesi binote na songa na sa fo na ndako na lia fufa diate so moi sabika chéri je t'aime abu pia d'abord non bolingo tala biloko mona mabanga na tuka na zaki champion ko pona biloko pola ngana ba Thomson bima banzinze bele na ebango mama na diko na tete teka banzika yo moteki o écoute ko kaote na teka ngabi na meka banzika bika na baka so teka banzinza bika o se kotika na moto na baka jemuke oyo fanda yo moni ngana wenza moyo na kota kate ya poko misina mali ne bataka shero ka 3500 na tanga bitaba oyo na betaka tuna osela bino na tanga bia OK premier mitana ose na coin tanga osila malili ba koti bino 4 na 500 et là mbela 19h ban so na 19h ka banzete na munoka ka bangba longwa mini baka wanga bangwa yo na kama ko saka yo mo ngio lamba biloko ebele wenza na papa teka seke poto koma ebele na okoma na manka na baka non ngani ngande wenze mingi apoka osomba obike boye sa coûte okanga sa coûte beaucoup na teka seke to koka minage yango na ka tala ndako bana balia kape batinda bango batanga te so moni ndako batinda bana batanga ndako nzala mama atonda kite mais so mona imoka lia to mona ka bandiko bango mboka mpise kali ko babanda bongo babamba no fufu changi pa bandi mpise kali kombe kali de okuna le kobolere na nata ko basengi kai ko tangi bandi omo sentika vraiment kan o senti que bana ba okola ba peso périmètre depuis moi si so laisser bien tala na boko lo baka po mbele misume mama ko tia moi si ndako exagé muke lo bako na ko za la pia comme moi si vraiment moi si faut chaki à l'aise moi si to pesa mbongo a pondu pesa avec stratégie mi ba le bela za libanda zo sere mais monika moi si ne bakanda eye muninga na kosaki saka moi si te nde rebo baby sa mabala kopi ne simba raté potika moi si ne sengota fo bima na tongo ora fo bima na tongo fo moi ça comme entretien mama entretien mutu ka toche maya pambe change la vitesse makasi mais ina chaki yo bi chemate bina tamo mbasa bika tu m'énerves encore je m'en batute moko auto sukula sana ndaku na chambre mobile auto sukula soki moi si auto sukula
te mobala moi ça to sikwa na chambre changer bilamba mobala ye pas côté na chambre ah ça koko na kota ngabi bana baya ndenge ni bino ba ndenge obike tala na mususu ba bana na pesa muninga bisoka nana ebiteke yo muninga ngana ngaba nani kwa mama te baranyo fin bango na biso mama vie tika yango pourquoi na sana moi si tu peux comme considérer kana banani nyos base moi si nga peka ma blandine ouais aza udo komona yi base mais kuna baki na l'action makapache komona na bomenga habiter oyo ko ya ya ba gros bisiku dans côté na kat tandenge vertige boningi kainga na lobité na lobby c'est ça l'amour tchama sina compte musala oya munene sabatinda yo c'est ça ata bola ine toko na tongo pour le campeto peda mama oyebi pena soso ba masima mama lam ata moni ndika na bikela zo teta bata soso ba kokamo mama libalo yo oh yeso beta former na butute pour moi ça me gana ka chéri na bikedi na munoko pemba lo kwa mtoto chakita kimi pilipili na ka chéri na bikedi yo ka ueti tala santé makasi bana bamelaka diata poto ngai me tala bango mema mwana ko mena kwa saki ya sima o mwana ninyo alkaida kilo faut pema ko tolo bolo ko memi kasi o mwana kilo boka apecha bolingo yana mwana na tatangite quelle sagesse makasi o bana pesa banga réponse ya tanga na toka pesa kai muka egaide les gens se comprennent na pesa mama na bano ba vérité à vie tala to comprendre mabe to comme si nzambe mabe loko asaka biso ya nyongo est-ce que nzambe bimiso ba loko la tcheki na mukili jamais akolisi yo hôpital loko tate courage atikela yo maladie obela kate biyo mafia okuta nango baninga bakufa ka bata malonga yo kufa kate mais c'est comme na likambo makambo ko luka buzo bana yo kolela o nzambe liboso tala bo mitema mabe obi batu kombe bazana nyoso ba na hôpital santé zangi bango bazolela na sala nini yo kuta na privilège yo ka sango hôpital na maloba yo ti okola no koto hôpital te kuto koma kosa na koto hôpital pour la sabotika que ndiro bela kanjo ko bela te combien to za to bikana bakiso ba camarade so yeba mama nga docteur akamwanga nazolenga na malaria apse faut pas sanction mai nga bikana nation na keluka kisa tanga lobi na tonga na bikete beta yo ka yo fait pas sanction mai hôpital nga bikana nini o sana o ko tanga hôpital nyongo kraka na saki miti fini à cacher comme hôpital mai ya ta muto yo ka docteur tu joues sur foot on se met taper balle nga bi wole ma iyo nganga ezaki lipasa nanga waya ke hôpital lipasa nanga bazong sanga mai yo saka na shema Kongo nga to moninga na fièvre ya ngande na kwanga saka kana tunuka kwanga nani cha dendo luka pilipili luka ba sakata na olenga premier ikuti 4 minutes kimbi zera comme dans ya oka moi mutazo bela akio kopa ndako ya ya na biso schéma qui ça ngo vive zala boye so ki te kene mboka lero poza pembe na bazamba muke tongoli poza maneza na avantage ya muke tongoli muke osali no tambo na likate lo kwa bombi kote okuta osali biso watu ande na challengera kwata okufi so ngo kufa pe kufa po fufuna songo munene kote na biso yebi schéma te nani akina nani Batimi se pesa to plainte avion direct colise. Maman, batimi so tende zo tuno vie. On dirait faut mimi na église. Ba bita baloba, bazo baloba te. Merci batu bazo jamais baloba. Et puis remarquez batu bazo ba mona ka mbongo ka ko le kabiso babola. Babola ba lingi spectacle. So simbo, faut tellement sonner ka likolo. Wana asimbi ba bela ba fongo la zone intro kwa ngonga. Makanga ndako na sete. Mais faut mona ka likamera ba fera chiki. Et ça, côté Kounat, on s'en t'a dit PDG, Kala Baclé. Et qui maman, na sala bon na restaurant, mo kate le kana kota restaurant. Gabi na okufa ça bati 4 pa na kokwe. Que ba restaurant di kota kibi. Maman, sozo kota restaurant na opesa mbongo te ko commander biloko mukete. Biloko minene. Wana elo ni asuke za plafond kaka. To ana mikila, to ana mbisa mengabi chamutu. O kata mito sanga inateka bu. Nisanga. Bachana ningabika wana semun otena na mangabi cha sali 8000 ngabi na chegabo 8000 seulement na bando dami mama mokate na sura ta maboko te fere batimba ta oska maboko na katkati mamoni pina na zongi ngabi na ngana dai ndio mtauti na koma na tenga bisha sengi maya bidon
et au bête indice. Bon, pas mal à pio, et zati. Nabiga. Ah, on a passé mon a soulagé, kaka. Nasima, bah, fungo les coups de béton. Nabiga, t'as pas été comme un patron. Ah, c'est patron. Na radio bafunga ngo bapeza kango. Sakana na kufa pa na bino. Na tubela makamyo na maye. Wo. Ah challenge. Na. Yo so kokite démissionner sakani kufa. Biso ba challenge. So kokite to chana lipeka. Kende biso to zana to zela pays tina suka. Fraude la fête kenda wela ndako songa fa. Jamais. De nouveau chez Capache Télévision, ma fille est bien, bah on va chic. Et mes chic aïe, lui sur ma sac, il y a première qualité, il y a bien. Bah bien moi s'il faut sac t'es. Vous voyez qu'on est dans un sac, il y a bien. Contactez Aimé Chic, aux en Canada, aux en France, aux en Londres, aux en États-Unis, aux en Suisse, aux en Allemagne, aux en Afrique. Livraison à domicile, en ligne. En tout cas, achat en ligne, les amis. Aimé Chic, Azana pour la livraison, la bino et sac, il y a Solo, Gucci, Louis Vuitton, Dior, Nyon Solingi, Magena Tanga, Aizate Poise Belé, Yé, Ateka Kaka en ligne. Aimé Chic, contactez le numéro, Bobengaye, une grande dame ou Ateka Kabasaka marque. En tout cas, Bobengaye, vous contactez, vous allez de citer, sac Nyon sur la marque. Vraiment, Aimé Chic, pour la qualité, il y a Solo, P. Bien. Bisous les filles. C'est l'adresse Aimé Chic. Y'a un abisayo 2020 longola souci côté na mouvement komi chola kata te ba sekio so moni ba sekio ming c'est formation des leaders na match ba buka ka vrai joueur so ça maele o chabi so ça zoba équipe poli so moni ba buka otro wapenda yonde base comment mutelekio na nyoso mesoka munyo kakazuwa Makasi nde yango base ten muto mtino musana ye musala muninga pe ko sala ngo te mais comment so mona mutano zuwa yana zuba chaque fois to comme na période mo king mama banyama ba l'équipe so na boboto na ba chaque fois tala communauté banyama fourmi mboloko pese na nakata zamba soki bazole na 12h bango nyoso bale mo penda mpakasi ya munena moni mboloko ya pembe na dévier andima kimisa munoko matika ali apa bikese biloko nza to ana moi na kocha ikali ndenge mais soki komi na poko mpaka salali bamoni mboloko akoti au violet droit oyeko luka nini bakoboma ye na banyama bayebi ko to sali pa moi bongo biso comment toza na système déjà ko pesa baninga passe à nord te bazo quand même privilège à kolia pona ko bongeta la tabango vraiment on a le besoin na matoi na critiquer mutute na pesa ba périmètre ngaso na ko roger bana na kutena pesa mo bikila makasi te jamais kota 17h botanga na pesa no fuva ko pona tabini bikila makasi on ngi bana babela kwa shoko na sa respect jamais tika bango ba yungana mikolo kengela suman o azana 16 ans jamais ote yo mo lagi pondo ko kate munoko bololo ndro meli kongo bololo mama yana ba damasi msuto lia anga ye ko défendre nzalo zola biloko kati peme liquide donc moni keba na ba bon appétit ko piaka bipia piate ngoko pianga bon appétit msuna kocho mama na rando ngabi ja yininga membi na ngo pesa bon appétit na yini yo ngamo no premier liquide pe kitan so ko na mela kinini o sa su bon appétit hein bebe monsieur chaque liquide on dirait le toka makasi Ntana. Eh to pikwama. Ah ouais. Ya umani nganzo te comme contraire. Et quand tu as sous ça était vidage. Ngaso pesi ngati ya miliki na leki pulu. Maya lobo béton. Na comme au contraire. Fufa pembe. Fièvre bandi na 12h. Mais fufa mwindu yoko makasi. Na ola comme kelitama kimbi. Na changer régime. Na comme au contraire na bino. Obo boya kanga basi. Obo linga kanga tonuna. Aza challenge tonuna. Si ça m'attaque. Mapa gâteau et quand on estomac mais li pas au cas ma case bataka 4 na 5 ça va fouti titulaire attaquant mo sur la 100 parce que mon côté en frère pèse na bénéfice baba on am ko la li pepe 4 na mingi tigara na 4 baluka ngolo ko so luka mona bungi na mai yo kagu na pesa périmètre yo lali azana 1000 francs alinga beta fende na terrain côté 23 Abisio vrai so za na 1000 francs kokota malio à 12h té okozalo kuma 12h neti ba mindele na 17h kokemba ngana okanga mutema ti 14h30 mando tala 23 komi so na luki malewa
Pe na ole maleo ya quartier te po ba chela ngamu ke po to mesana masolo. Na ndo kota maleo mtu na ibite te na kota na kanda. Na hotel magasi mu kongo moteki lokwa na pe mo kwa ngulu. Watanso na kaka. Mama ngai. Est-ce que ozana ntsakawa, tsaka madeso. Watanga yoka we ngaka kufa wa kimyo ni jete o. O muta prison te. Papa fanda akocheba bibaka baka. Vifo koyeba. Ya omoni keba tanzo ke l'église frame. Lukanza mena ndongo yebele liko kota na bashomati po bakokota mama bele bakende gizo reba linganza bakotsa batu barando makasi mama na peso périmètre et puis ngana regretta kande bakomisa libanga bakomisa nguba kokango kwa libanga mungu biso bandoti ne biso nguba maso na ke nguba ngongi tambo tekelinga mama na kofongola njana longo misatu na dundi na kanyon suna lingisa on peso kitaka vimba bo baby sanguba bokumukanga nguba na station ndira libanga mungwa tokota na fraud nguba na sotini ka nguba na okete mama benga kinga baby ka oza fraud ezate nguba sangi fraud nguba sangi frauder nguba ngongi biso nguba ngongi ndeba frauder Parce que tu as dit que nous sommes comme une côtali. Au fond, nous avons l'aimé bébé ben mendicité. Trombe ma ta. Au palais nous le quoi soso. On goûte pena respect au na scotch et que voyage. On initie tchaka. Et puis tant que nous avons na tabisi. Ata pension te ngonga ko bois que tika bangu ba misa tu a calé. Quand on n'a pas peur yeyo. Tellement ba j'ai. Avantage ici là, bon bébé c'est avantage. Bon bébé c'est avantage. Yo moni man question zotindi ba charisme. À quelle heure? Basaka nation akede jamais to saka na akede poko le ndoko zaki ebele lelo kede alema fufuna na kede adenda na fufe sile na onse jamais bana bakomo na kede ko atanta o kede ka na denda ekende apo za sakana bana mikia 4 alingi balete bala ngoye bandi mana zota yi alipa mkola alipa na zaki na kinotika na bale na lela otra gaga mana mkia komo la ne formation mikolo mboke mwana boy bale aga nagoya na papa wana papa c'est na moi bord en tout cas et au simba vraiment et au simba chez on a bibi no pe boza calme na pexi ko bota te bo doser so ça na mbongo chaba na tina sele et ça on est ba William Anono si papa 14 gosses titulaire à poste on dirait PDG stratégie ko bomba biso to ça na chérie nanga Blandine je t'aime oui ya moi si nanga moko na sepi sena nani moi ça ya yo na pesi bizango ya yo e quoi le lio oh na pas ça mais tu m'as traité par rapport à quoi na tel yo nani na nini tu peux moi si ndo yambele ngi sonde mta chebi na match nga mama bi yamba somo quartier football mbabiso ko be ko ça au couple européen yango mbuma nguba mo mama to sala makambu kokola oyo et puis kokabola miko tala kokola kala injustice ezalaka te bo so manguba bo so pinyo na mabele bo tanga mbuma moko nte bongo beta dam mbuma demo c'est mbuma moko bokati na katikati ta sans manka ta la partage ego na mususu pona nganaka na yo kabolanga ngana pona vraiment kitoko trop mais auto lobi pe wa pona makamanda ku mama ndeko ma Blandine oyo ndaku mama nanga vraiment kapashi yo to sola tomoni lobi Jonathan bat ba benga belé basa la chopo kala minte so kende kala minte wawa ba benga ngana ozo sa ba ka pano kitoko vraiment to so ba pe chaque fois que non o bo benga biso vrai so ozi le pango na talaka na place no doki comprendre biso to za na capacité doki tout terrain tout travail o na train na yo kufa to kotekela yo o ye na prince na yo to kotekela yo yango to tekaka nyoso o nyau nanga yaka na commission to koteka na nyau o anniversaire ya mbwa benga nga to sa anniversaire eza o mama nyoso to ba nyoso to ponite ata yo mo so miteka yaka na yo moko to koteka yo yango pas mais ça comprendre on a vu aussi commission avion yaka nango to koteka avion mais ça comprendre nga très bien on a besoin de ngana base vraiment to sepeli makasi na pesi mbote na Zervino.
Blandine ya Kivunda pasi tu rappel général major alata ngana alata nanga awa nyoso bomona na alata wana na alata awa pembeni ka ya mangembu nde nazabo na pesi mangembu mukongo bat nyoso baloba siti rapashi na lula body na yo na lula pantalon na yo biso to alata na biso aka na kine Blandine akenda rapoto atinda biloko na poto tirkio nini bomona na image nena tozo nduka boutique Blandine kaka na Kivunda awa pembeni ya les quartiers bato so za na Kinshasa okokuta no pe poto oye la musinde ezala mo manka pe ezala poto totonda nyoso to komona esinte na ndelo mo noir na ngote benga numéro ya Blandine na boutique Blandine o mona penda tala ya boye penda na lata te bilamba nyoso ezali nyoso oluka bana poto batika mo boye ekenda boye chez Blandine na Kivunda nyoso ezali eza pesa obunga te ndeti boye église mangembo yango église afa partie pesa za kika avenue elandi so uti mangembo 2 avenues avant Okoma dans les quartiers. Donc on a expliqué que kitoko Kivunda numéro 9 boutique Blandine numéro yango wana. Tout ça peut pas tout d'arrêter. Tout ça peut pas tout avoir problème te ba fille akini, ba fille partout, au type braza, au type poto. Tout ça peut battre. Moko lo battre. Si tu n'as pas chiné ni master na wana na fête moi à brisque. On va s'appeler na mbongo mais katikata mbongo. Blandine a solo la donc tala na sali ba 10 ans na boutique. 10 ans na boutique on a la tanaka na Kivunda numéro 9 boutique chez Blandine. Na kosa binoté kolata rande bongisa nzoto to kipa na biso fité. Kolata ye mo sko ala habillé. En plus on est loko ali kolona assez au kangi solati talon noka. Ba si talon ba binoka. Kolata na boutique ya moko na banda. Ba kosa binoté boutique ya moko na banda. Na Kivunda numéro 9 chez Blandine numéro contact ya wana. Parce que tu vas m'boter. Tu vas m'amener quoi ça me tout caché même l'état de ça peut pas bien non pesa na crise nyonga ba $600 au foot kaka boke na bo faire voir monsieur kaka nyonga ba 12500 o za 14000 nanga ah na yo di ah tel kuna fimbu donc caché kanga ya sama mo fait yango wana ezo ka moteki mapa soko zoteka mapa ba futa ke ba nyonga kala soka ko iba ba nyonga sekele comme ko frame kimbe ba futa te mkolo ba ndo teka ba ndo songela na soko nyonga nukuti mkomo ya combien map pesa 4 map démarrage yango moninga na sa système de jeu micro pona ko makambe simba maman bagarel na luka ba mokomona ke so maman na kuti régime bala mbile be ba na bala na tenga o sa copite na Congo na ngutu na buka buka na luka mesa mo fe manacha 9 mipiko bima bonde na defela ngo ba secret na quartier mala bambila na ayo kaka wana pona mosaka bien me ya kopola sakana salutation na pesi mbote na William Anona na Strasbourg papa na Tort Gosse na pesi mbote na moi si na ngai moko yebi ma Blandine chérie je t'aime bijou na pesi mbote na sino ça fait en Afrique du Sud Mel Parfum batika yo pena en gros en détail maman lala plus 33 75 39 030 94 o mobimba Côte Jusino, le bagage n'engagé ni capable de Nicolas Sobeng n'engagé yeyo. Côte Jusino, Tinda Sport, on a pas bandé la son. N'a pas qu'on parle mais il y a professionnel. C'est vrai. Au moins Nathalie ici. Donc il base, au moins il prend que base. Justin Victor Roberti qui a plus 44 74 24 02 54 et 37 au Mobimba. Vraiment na pesi mbote na yemoko ndeko na ngai nzinga sukidi na mwasi na Caroline du Nord. Vraiment merci. Na pesi mbote na yemoko mokonza ba président Itis Béton na Chine, vraiment ça mobimba. Mimé qu'on a Cape Town base, n'a pas si fan club ça te l'a pété régis dit le cerveau. Oh yo stu bozaki bozala ba calendrier, ba pratique la villonnière, boza tellement ébélé maintenant le bakute ça pour capable de base yo ndika. Oh boza na Afrique du Sud, na Cape Town, oh boza na Zambie, oh boza na Turquie, partout na lo bateso na muso benga bi pa boutique rapso to na na kemena. Balandai babi tozo tonde le quoi signé plein victoire na victoire merci maman lobi na victoire base à victoire na pesi bino tumbote na base à capella na ya liberté na zandu beb singa kuna bo tchaka pendeza kande équipe nationale mais to la petenga na bola que baninga bazonga shida o babenga na Zambie et na Lubumbashi o ana Lubumbashi soki na Kamalondo passe sur to Thérèse o inda donc to la petenga zande ninga bité wana za former la vie so compagnie nga base ni pesa bachaka demo na place té rando satana nzambe côté banda yo nanga tozala te biso bacha biso kocha comment on récupère rando yango kolom ki la pesa nga privilège que mukileza nga yo mona nanga zala yo nano pesa nga faute ni siko biyoma nanga kolom ki la pesa nga faute té mama lekela nga tala so zi ko seka polaire ko le loya e ko bomba ko seke belé ça lokole ndisa virus yo mona nga biseka
Maman, quand vous secrétaire faut na seka. Oh, yo seka mingi. Comme Mikolo 2020, attends moni nzinzi mbote papa, na bi côté na rozelaté. Na mona ngongiri ya koswa, yo lipeka. Et puis moi je ça te pour chanter c'est comment pesinga lipeka non na bangi, tu es malade ngabiva. Chemin à vie, Mikolo rankinité. Tala maman. Ça comprendre engagé de G. Maman Mikolo soigné. Et c'est de repasser bambo pour faire mbote moi soyo. Aba na yebié. On peut sauter, je les connais, Regardez quand. Et on t'inquiète, à Pierre Ngambo te koleka bino batandako. Comment na non bon comment na ko sanga affection pour na ye. Je de G en tout cas nzamba pambola. Na yebi na lobité na pesi bino nyoso mbote. Oh et Boanguillon, plus qu'à Estelle. Nzamba pambola yo. Dans tout la bino fort, William Manona. Ça nous a posé. Dans les bino tout fort, maman kuna na ni pona ndako to tu bike. Bo benga pena ebele. Et belé donc capable de acheter mon colonie. Lobby kaka, lobby fait ma donc indisi base. Merci angwana donc il y a on a zolo ba ke bino nyoso boza la l'aise. To les la bino tout fort. Nzambe azabolingo pa ko tipso 2020. Bo pesa ka vi fautité, vie za bagarre. Et puis yeba muto za na linya ko bonga kuta na bitumba makasi. Pela que ça challenger. Maman okuta na ba ranking ya ba modèle. Likamso répondre mutu bien mais ya bongo le ko mabe. Yo siko kipe okoti na schéma. Bete bango kara landa likamuna yo. Maman na ba chaque fois soko ke wenzo so ba biloko na muke mbonga muke. Concentré nango na moto poli yango na petit. Soko so lamba ngo pesi zolo na moto ba faze pesa mikila. Oko biloko ne komi gulo kwa kinini. Yango. Soko tikiti ka muso ke pesa ba voisin. Ça les qui n'a pas un peu de quoi. Le pango ayo baka te. Boko mi luambo. Sakana. Yango. Boko pikwa ma. En tout cas merci ça papa. Merci pasta. Ce que ina pour ba dossier ma pango ezebele. Ba ma pango so ekiti mais de ça ma blandine bobenga na numéro pasta peto chewana. On a place ezale linde. Maman, ndako ezale. Batu bazoto yo mtoko ya retard liyo hein. Po bino bozakara 22 heures sende oh yango. Bache biloko ne bandelo li asani c'est ndoko zana nzala tant comme kota suko bando chamisa ko lia na retard o malko lo koso pote na suko zo ko toni ça c'est leki tele bela su pour tiga na on ti to tete misa pinkele o yeba zama pambola sobo. Merci pasteur pour la loto suki wana en tout cas merci na ba o balandi biso base za ya makasi po bato belé batelema Rolanda pasteur en tout cas bo s'abonner na Kapach télévision bo kene bela litabisi TV tozaka wana ezaka branche ya Kapach télévision bo s'abonner massivement Kapach moins de temps de faire trop pende bato batondaka on comprend mingi babera ko laksaka pona bibika ka rêve on ngabaki bo tika ba laksaka bino yana bino moko benjoka tela kuna yebi yo koto bakosa ke okufa. Et donc, on est vraiment à récupérer, à bendo à zoomer, à salakate kimbi. Faut être dans vital, ça gagne ça. Tabanini, moi je suis bala, moi rouge à 21, moi ceux qui tient, mais ça pipe, quand c'est qu'on est en assez, senté. Quand c'est qu'on m'a cassé alto na base, agagagate. C'est qu'on a qui, moi bah ce que tiens à mon normani, mais belle besoin tel to besoin le cano, pas le bombe. D'abord qui, tant une excuse, cause bandit. Chez moi, alléluia. Ah, j'ai quitté benga yo. Le boss va bagarrer, le bateau va développer, va s'arranger, banane, va signer, banane. Comment ça sert à Moussa, na ça na maki? Mais na lui na bête, so c'est une Italie, on a pas ce qu'il passe non. On peut contacter. Maman, vie est partout. Obi na kamba kinapso boy. Mukana moni nani oh nyamwa makasi oni. Ce qui dit que ce qui banque ce qui ni. Obi ke ma pungu. Mais na teno ba ma pungu, na teli ba ma banki, na teli ba nanga. Donc esa ndenge nini? Nzoko ba saka pe ba mourir. Nyoka sanga maboko masaka na caresse. Makasi. Nyamana ça dangereux hein, pas pengu sa biso. Mystère maman, na mon amour secrétaire mobile a teli boko likola moi si boy na mi. Ngabi tala. Wa! Il a mouru. Moi si peu banda saika wana. Ako kende soka kelo kali sole kufi. Ngabi mana bamba on libanga. Te sona bambi na Pepsi bikila na bina ko boma libalo te. Il faut basili sango. Ba se plaindre ngama kasmo mkemkata. Ba mo bende sona kemkata linga. Achaka joli, tu as fait bien ngabi. Na ko bambote yaya. Na lukandeli puku. Kitoko. Base, pour l'autre Sukia. Merci. Mutualité, misunga, yomoko misunga. Tokate mutilinga la tezake, yomoko misunga. Nga déjà, nasadere. Nela sabre, nakoki nanga Turquie, Suède. Nga na Suède mame. Nasa lefo na kama la dina bella, kaponga nasi nasadere. La pétorière,
Grâce Mandela. Voilà, Missunga ya Grâce Mandela, la pétrolière quoi. Donc ngai na sadere et puis ba lycée na matu baza pe kuna na bosenga bokende kuna parce que ngai mo na sadere na ba lycée na ngai Missunga ya Grâce Mandela, la pétrolière. Missunga ezali mutuelle na biso ya santé. Ngai moko na ba lycée na nga toza déjà na kati ya Missunga ekopesa yo soin en cas de problème na mboka so pe sengi bima libanda et bimisio kaka. Missunga ya mama Grâce Mandela. Allô, ngaya wa santé eza Missunga. Ah! Hey, okatelinga lingala pour la santé à mwana. Mon fils, pour ma santé, Missunga. Ah, okatelinga lingala. Bandeko, Missunga ezali kokatela mutulinga la te. Ezali mutuelle de santé. Oyo epesameli na batu nyonso. Employé to non employé, mutu nyonso oyo akoki kaka ko contribuer na mbongo mukie na fin du mois po ete mokolo akobela Missunga ezwa soin na ye na ba hôpitaux nyonso ya minene ya République démocratique du Congo. Soki maladi na yo bakoki ko traiter yango awa na Congo te, Missunga akozwa charge na yo okende kozwa soin na bamboka lokola Afrique du Sud, Turquie, Suède, Russie, to Inde. Kala mingi te na bamboka misusu. Soki mutu oyo Missunga ezwaki charge na ye po na basoin, Nzambe akamati molimo na ye, Missunga akosokipe na mort na corbillard. Ate bandeko bazali libanda bakoki koadere bandeko na bango awa na Congo po ete bazwaka soin awa na mbongo bango bazali kofuta. Na Missunga, ta santé c'est ta vie. Capage TV.